Dimanche le 12 juillet, évidemment pour le programme du groupe J7 de Ferre Gola, Silence na ye ezobangisa. Mais il a plusieurs productions. Déjà les 19, tokutani na Mwanda. Pendant 2 jours na Kinshasa, akobeta na festival Eshima, na centre culturel de Kinshasa, du 24 au 25, place au cheval à Kimara. Hein? Place au cheval après kobeta te à la Kin. Mais papa bazobeta yango 2 jours. Après 2 jours wana, tokutani le 1er août na kati ya Kolwezi. Bana Kolwezi, Virginie Manganga arrive. À part Kolwezi, rendez-vous eza na Londres. Cette année, je vous confirme, Ferre Gola akobeta na Londres. Après Londres, papa bazopesa date ya mosuni ya mobondo na Paris. Silence na ye, ça fait peur, ezobangisa, mais bientôt il va se prononcer. Code 16 ebeba ebonga, album kitoko, banzembo ya na kati. Lelo Mati de Gaulle na kati ya A Pluriel akoti biso déjà na mwa bain. Bona oki lisolo ya nzembo moko eza wana kabaka ya Dadi Mavungu ya suka na nzembo. Mais joyeux anniversaire à Koffi Olomide. Rendez-vous, c'est tout à l'heure na kati ya Roi Baudouin. Les gens pensaient que Koffi akoannuler concert na ye. Bosuki lelo na bana misala Koffi bao babulaka bakoma bakofi, bakozalaka Koffi te. Tokotala concert ya Koffi, après bobanda baanalyse bête. Mais j'en profite pour féliciter Koffi Olomide. Carrière na ye, abeti bagrande salle et puis abeti mpe stade. O Koffi na carrière abeta stade te, abeta stade, abeti bazénith, Olympia, babercy, basala minene. Lelo toza na kati ya stade Roi Baudouin, concert eza annulé te. Bacheval bazolela, mitema ebebi nde mivio na age na ye na 70 ans obeta stade, voilà. Yo na olembo te, Rebo na be na olemba o te. Omoni ka nde obomisi fi ya bato likolaki motema mabe. Yo oboya Innocent. Fally mpo pasala tout mpo na yo oboya Innocent, akabela oyo epa Gaz Mawete. Okende mpa Gaz Mawete, kindumba olingi kotika te. Gaz abengani yo, otikali célibataire. Nzambe epa alalaka te, bakangi yo na boloko kaka na prison wana. Osali tout obomisa mwana wa mwasi oyo asala clip na Innocent, parce que yo na boule na yo, Innocent akoma obima na mwana wa mwasi oyo. Me ayebaka Rebo, makila mwana oyo obomi, oyo atiki mwana na bebe, makila ne kolela yo. Fally akosa o awa ti mwasi moko andumba. Rebo, obomisi mwana bato ya mwasi, asali nini? Ifa koboma nde Innocent. Innocent moto abengaki ye na clip ti tema mabe. Ndoki yo, na otiko te, na osalelo ba 1000 video. Rebo ndoki. Vous savez, beaucoup de personnes négligent la position papa et maman. La position papa et maman est une position que tout s'explique au fait. Tout se dit en face sans mensonge. La majorité des femmes qui fuient la position papa et maman là sont les femmes qui cachent beaucoup de choses dans les foyers. C'est en ce moment-là au fait que tu dis à ton homme : « Oui chérie, oui mon roi, oui bébé, je suis à toi et à toi seul tu fais ta joie. Le Jessica que tu es dedans là, c'est pour toi et c'est pour toi seul. » Voilà le moment que tu galvanises ton mari au fait. Voilà le moment que tu lui fais avoir des sensations de ouf. Est-ce que le volume est bon, les femmes? Voilà. Comme je dis toujours, il n'y a rien de nouveau sur le soleil. On ne chante pas la victoire avant la guerre. Boyebisaki biso ke Ferre Gola aza échec ya musique congolaise. Tondimi bino, boza bainternational ya musique congolaise. Boni boni na ki international yango kuna boza lisusu te? Gims ye wana na mokolo moko azwi contrat ya 2,5 millions d'euros. Mais sikoyo bino bobi boza bainternational, na baproduction bosalaka kuna boganyaka combien, Baproduction bobetaka kuna boganyaka combien? Soki boganyaka ebele koleka Ferre, nde tolingi tomona bino boza bandako ya minene minene na Congo, tolingi tomona bino boza na bavilla, tolingi tomona bino boza na baekole, boza na bahôpitaux, boza na donc boza na baparc ya attraction, boza na balogement sociaux oyo botongi mpo bato bafanda na kati, ndenge Gims asali na Maroc. Mais ndenge bokomisa babiloko wana te, boyebaki Ferre aleki bino. Mpo na nga, Ferre aleki bino, mpo soki bolekaki Ferre, bolingi boza na babiloko wana. Mais sikoyo Ferre na Kisasa aza na bampango ebele. Promoteur immobilier. Ferre ayebani na ba commune ebele en tant que propriétaire ya ba ndako. Sikoyo bino boyebani te. Soki réellement yo ozalaka na mbongo oleki Koffi Olomide ndenge bolobaka, mbe tolinga tomona ofuta lokola Koffi atindaka, alakisa biso ndenge atindi mbongo, soki presque 700 000 euros atindaka mpona bato ya sonorisation, makambo nyonso ya bainstallation ya stade. Tomoni mpe mama si lobi mokolo ya balance ayeli mobali na ye Rolls Royce ya cadeau ya anniversaire ya 70 ans. Soki réellement yo otouchaka soki combien de millions na baconcert na yo, tolingaka tomona biloko ya monene na mboka. Mais mboka na biso Kongo eza tani eloko ya malonga te ya nkombo na yo. Mais yo, nga naza numéro 1, je touche beaucoup de millions. Lokuta, lovunu. Miziki na biso ezozanga place parce que bokotisi bato ya lokuta trop. Eza ye, eza ye, tolanda le guide, mana mama na amia Koffi Olomide, papa na Didier Distoni Zembo. Bokoma nsima était la parole de Dieu avec Dieu. Soki lizamba te na maboko ya likolo, botia mofinga na bino pembeni, biso toza nsima mopao Quadra Kora. Ah. Ye wana donc moto na bino bokumisela biso ye tout le temps, ekonda ekonda oyo akamisaka nga trop. Ekonda, boyebi ekonda? Ekonda epai na bino kuna na Équateur eza monoko ya mboka na biso baso Est. Ekonda eza nyama wana, soki akwei na nzoto na yo, atangisi mai na ye, mai na ye esalaka pota, douleur. Nde yango petit oyo ya ekonda azali mama na lokuta na ndule, mama na escroc. Miziki na biso eza na chance te. Yango baFerre aloba miziki eleki bilanga na mpasi. Donc bato bafandaka, bazocréer coop mpo badéstabiliser bato oyo balongaka. Mais sikoyo bato balongaka wana, so balingi basala makambo ya bien, bakomi koyina bango. Sikoyo bino boyinaka bato kwa baFerre, boyina bato kwa baKoffi, boyina bato kwa baFabregas, boyina bato kwa baDeplick, boyina bato kwa baInnocent Balume pour rien, au moment où bango nde baza komema ndule na biso na place ya bien. Ndule na biso lelo ezolinga esila valeur mpona bato moko boye, bayebi makambo te, baza na mposa ke bango nde bapesa bango place. Mais non, esimba te. Nzambe apesaka moto proportionnellement na oyo aza nango. Mais sikoyo bino boza na mposa bozwa boleka, bino bato ekonda boza na mposa bozwa boleka. Si lelo tomoni Gims oyo bino bofingaka ye, aza mpe moto ekonda. Mais Gims aza lokola bino te. Gims wana na nuit moko 2,5 millions d'euros. Mais bino makelele kaka nsima na Ferre. Bolakisa biso contrat bozwi, soki ya 3 millions to ya 5 millions, mpo bino boloba boleka Gims. Bolakisa biso contrat bino boye nango eleki ya Gims. Eza te, kaka makelele.